Êtes-vous satisfait ya résultat oyo omoni na gouvernement, batête oyo omoni na gouvernement? Oza vraiment satisfait nango? Opesi bango chance? Bon, chance, toza obligé ya kopesa comme chrétien. Toza bato tosambelaka, tokoki kozala na motema mabe na bato te, bango nde Nzambe aponi. Mais nous avons des avis critiques ya koémettre. Omoni, tozalaka, nabenga yango eza na banotion oyo mpo osala gouvernement, eza na banotion basalaka. Bon, nazomituna soki Premier ministre Ilunkamba asetenaki, aserendaki compte ya banotion wana ou seulement asalaki yango mpo amisepelisa ye moko. Je ne comprends pas. Notion ya liboso ezali notion na droit nani na de l'équilibre géostratégique. Notion de l'équilibre géostratégique ezali notion oyo na ba force politique en présence oyo bazodiscute makambo ya gouvernement, il faut batala: monsieur Louis France aza na combien de ministres, aza na combien de députés? Yo oza madame, oza na combien de députés? Madame Marie France Adjala oyo napesi mbote au passage, aza na combien de députés? Kapanda aza na combien de députés? Maintenant bakopesa yo ministère par rapport à badéputé oyo oza na bango. Babengi na science politique poids politique, mpona exactement koévalue mutu na oyo aza na bango na nsima en terme ya baélu. Alors, deuxième notion ezali notion ya équilibre géopolitique. Équilibre géopolitique ezali représentativité ya baprovince nyonso na kati ya gouvernement. Il faut Bandundu ezala nazo Na poids politique et puis toke na géopolitique. Na géopolitique, il faut ezala Kasai, il faut ezala. Voilà, nazo rappeler bino que Louis France azali candidat ya 8, tozali candidat na pouvoir. Comment ça veut dire que il faut baprovince nyonso ezala na bilan ya ndeko Kabila ya 18 ans? Conseil de sécurité des Nations Unies eyebisi biso que la RDC est recensée parmi les pays ayant encaissé 60 000 morts à l'espace de 10 ans. RDC a encaissé 6 000 morts na Est. Ndeko Ruberwa azalaki ministre ya décentralisation. Vous comprenez, hein? Tozokende susu. UNICEF elobi boye: RDC ezali na taux le plus élevé ya ba analphabète. Ndeko Ruberwa azalaki ministre ya décentralisation. Tokei, PNUD elobi RDC ezali na taux le plus élevé ya bamalnutri. Ozo comprendre? Et puis ces pays comme juridiction internationale elobi RDC ezali parmi le pays le plus violateur ya droit de l'homme pour usage disproportionné des armes létales à destruction massive et répressive. Ozo comprendre? Ndeko Ruberwa azalaki ministre ya décentralisation. Or na droit eza na principe abenga principe de la compétence exclusive. Ntango ozopose baacte, ozopose yango à titre individuel te, ozopose yango au nom et pour le compte ya structure oyo yo ozo engagé. Omoni structure sikoyo, omoni engagement ya ndeko Ruberwa place ezali. Opesi nga raison? Te, nano napesi yo raison te, parce que nga nako émettre avis na ngai te. Omoni, biso tosalaka badébat balabala te, mama. Topesaka matière mpo ntango bato bakomoni chaîne oyo, biso toye 3, 4 fois, 5 fois, toleki na émission, omoni chaîne emati mpo ani? Parce que ozoyo banda koloba te, koka badébat moko ya balabala. Il faut quand même mwa matière ezalaka. Bandeko bazolanda biso bacomprendre oyo acomprendre bien te place nini le bât blesse par rapport à nomination ya Ruberwa exactement. Olobi kazaki na décentralisation pendant tout ce temps là. En quoi vous accusez monsieur Ruberwa? Nini oyo asali fallait asa nini oyo asali te fallait asala? Bamonstre politique bazongi. Omoni, ntango ngai avant batia gouvernement en place, nalobaka boye: la maturité politique de Félix Tshisekedi se mesurera le jour de la mise en place du gouvernement. Pourquoi? Parce que le jour de la mise en place du gouvernement, soki tomoni Mende azongi, tomoni Boshab azongi, bazonga te. Ata moko abima te. Te, bazonga te, parce que président alobaki ke ezali gouvernement ya rupture. Sango moko ezocircule quelque part, tolingi tovérifie mpo na yo moko. Bayimboka oyo ozalaka vraiment informé, mpo oyo opesaka biso en avance déjà bainformation ndenge olobi baremaniement ekosalama na gouvernement dans une année mpo balourd nyonso bazonga. Oyoki sango que monsieur André Kimbuta azalaki acheminé na Makala mpona affaire Guy Matondo? Bon, omoni, eza information nga mpe nazwi, mais nalingi d'abord na éclairer opinion na eloko moko. Omoni, makambo ya droit, makambo ya procédure judiciaire ezalaka complexe. Ntango balingi bakanga mutu, faut koyeba infraction. C'est vrai, je ne peux pas comprendre que mutu lokola Guy Matondo, oyo azalaki kaka simple exécutant ya volonté ya gouverneur, azala arrêté, gouverneur ye moko azala libre. C'est inconcevable sur le plan de droit. Or Na droit, eza na eloko babenga chaîne de responsabilité. Baauteur bazali, baco-auteur bazali, bacomplice bazali. Alors Guy Matondo azali juste co-auteur, mais auteur, il faut ezala nani? Il faut ezala gouverneur. Sur le plan de droit, soki balingi bakangaki mbuta, moi je ne m'oppose pas. Mais l'information, il faut kodigérer yango. Pourquoi? Parce que Kimbuta, soki bakangi ye, aza quand même moto moko aza député, aza, je crois, sénateur, il jouit de l'immunité. Donc sur le plan des droits, un député, sauf procédure à flagrance, c'est-à-dire bakangi yo likolo ya mwana mwasi ya batu to oza na koyiba, c'est-à-dire bakangi yo ozosala makambo, mais makambo oyo ezali ke ezo exiger poursuite, procédure normale, bakoki kokanga quelqu'un qui est vêtu des immunités te, babwaka ye na prison. Koyeba, nakobenga ye personnellement. Soki nabengi ete nakobenga bamaster oyo baza pembeni na ye, tomeka koyeba. Mais sur le plan de la procédure, en tout cas, c'est une fausse procédure. Mais soki peut-être bakoki kobengisa ye peut-être pour les éléments d'information, là je pouvais comprendre, mais pas pour l'arrêter. Pour interpellation ekozala d'accord, mais ekozala, et puis ekoki kozala te dans le sens de l'arrêter, dans le sens de recueillir quelques informations. D'accord, merci beaucoup, monsieur Louis-France. Mais sinon, par rapport à la gratuité enseignement, oyambi yango ndenge nini? Ça serait applicable? Est-ce que c'est possible dans notre pays? Gratuité ya enseignement ezali cadeau te, ezali mpe slogan te, ezali mpe eloko ya mawa te, ezali droit constitutionnel. Omoni, eloko babengi droit constitutionnel ezali obligation. C'est soki bayebi soki naza na droit, ezali te ke il faut banda nano kodiscuter est ce que otambolaka na gauche to otambolaka na droite, to olialaka wapi to omelaka wapi. C'est-à-dire que eza, il faut eloko oyo yo ozomérite. Mais soki tozoloba makambo ya gratuité ya enseignement, il y a une complexité dans le cadre ya impact budgétaire. Nga naza économiste te, mais biso toza quand même bato torecherchaka makambo nyonso, naza chercheur. Omoni, ntango bazo accorder gratuité ya enseignement wana, il faut ba se rendre compte ya impact ya budget, parce que de la même manière basalaki te ya gouvernement 66 personnes, Ilunkamba oyo abwakeli biso, azomise te budget oyo il faut baallouer na chaque ministère. Budget yango kutu eza nanu voté te na te ya gouvernement ya plus ou moins cosmopolite. Eza de la même manière ke bakoki kozwa bainitiative, parce que constitution, ndenge omoni yango wana, esaplikaka nyonso du coup te. Nazopesa illustration moko. Omoni décentralisation oyo Ruberwa azalaki ministre, ntango balingaki badécentraliser baprovince, baéclate yango, ezalaki constitution votée en 2006, mais baya koexécuter en 2013, je crois. Mais ce n'était pas une violation de la constitution. Eza na babiloko misato na droit oyo babengaka mpona koposer baacte juridique to officiel to administratif. Ezali na oyo babengaka urgence, ezali na oyo babengaka nécessité, ezali na oyo babengaka priorité. Babenga yango la de droit mpona koposer baacte. Sikoyo efo kotuna lelo, nalongwa na nga makambo ya Ruberwa mpo oyo olingi te. Sikoyo tozonga na makambo oyo etali makambo enseignement ya gratuité. Toloba, est ce que est-il obligatoire ou est-il urgent? Je dis oui. Pourquoi? Parce que RDC eza seul pays oyo moto adefaka lipa ya 200 francs, incapable ya kofuta yango, ayebisi mama mapa, ayebisi bana ke boyebisa mama mapa naza te. Bana Abatami, mama. Ye abatami, bana baye bayebisi mama mapa, abi papa alobi aza te, alali. Ocomprendre? So bana bacomprendre concept te, bakanisi papa azozwa réponse, nzoka papa akimi mbongo. Eza situation oyo RDC ye ose retrouve nango. Donc eza urgence mpona biso tozala. Oyo papa oyo omoni, eza na baekole boutique ebele awa ekoma kofabriquer na babulletin, ekoma kotya bambongo. Nazoyebisa yango, omoni, na niveau ya gouvernement provincial, mpona silisa, parce que nazali consultant en communication na gouvernement provincial, ndeko Mbuta Muntu oyo azali ministre provincial ya éducation, tomeki mpe kotravailler na ye ta molai, ameki kotya ordre. Omoni, ntango toke koappréhender bachef d'école mosusu oyo ke asala bafrais na ndenge na ye, ye asengaka na mbongo na ndenge na ye, ekomisango lokola digablo na ye. Or ayebi te ka agrément oyo azofaire fonctionner école na ye eza ya l'État, donc on peut te retirer ça. Ozomona? Donc c'est une façon de dire que tozali obligé ya bacongolais basubir gratuité. Soki mama Nene azali na 5 bana, si bana, soki Marie France, nayebi te aza na bango déjà combien, soki 4, soki 5, maintenant bayebisi eke akofuta giro eza na ata ba 8, ata ba 9. Zwa sikoyo to wana 9 enfants, il faut futela bango nyonso minerval yana, bana nyonso bakoma ba 500 $. Yango omoni bapere bakomi kobwakisa bana, bakomi na balabala ya kosakana te. Mais soki gratuité ezali, ezalaki ozosoki mpe na kolia bana na kolata classe, l'État azozwa na charge. Mais tuna impact budgétaire sikoyo. Parce que nyonso wana, baenseignant bakofutamaka ndenge nini? Parce que bango bafutamaka na mbongo bana bafutaka. Soko ntango bana bakofuta su mbongo te, bakofutamaka na mbongo nini? Déjà bafutamaka médiocrement, parce que moi, l'expression, si elle existe. Okay, je sais pas, mais on peut l'employer. Toi, na biso na lingala. Ouais, sikoyo oza ke bana baenseignant bafutamaka déjà na système ya médiocrité. Boyebisi bango so bana bafutaka so minerval te, baenseignant eyeba ekole ebele ekokangama kangama oyo aventure te. Mama moko ayebisi biso bakobanda kogogola bana mingi na Il classe. faut une bonne étude ya faisabilité ya mécanisme wana. Eza droit, c'est vrai, mais droit nyonso ezalaka accompagné na mécanisme de faisabilité, voilà. Donc mpo na yo eza c'est très tôt de dire que enseignement Pas très tôt, mais c'est dangereux si on n'étudie pas les mécanismes. Ezali bien, mais ezali mabe ke boannonce année oyo, année prochaine bozongisi su bafrais. Ozomona, parce que omoni na Congo eloko ezalaka na ndeko Kabila, tomonaka yango. Kabila azalaka makasi na biloko wana, akoretire bord moko boye po atya bino calme e ntabu abwaki yango susu. So biloko wana balingi bamema neti Félix na bajeu wana. Ozomona, Kabila tovandi na ye awa 18 ans, exigence ya gratuité et enseignement, c'était une exigence constitutionnelle qui devrait être des droits bénéficiaires dans le peuple congolais. Si on ne l'a pas fait, parce que la mauvaise volonté et foi politique ezalaki animé dans le régime. Donc lelo oyo, si on veut le faire, on doit le faire de façon normative. Oyo ezali ke esalema pour tous les jours. Est-ce que c'est possible? Il faut qu'on se pose question. Et biso nde topose question: est-ce que eza possible? Êtes-vous sûr que bakoki koappliquer? Ezali possible soki baétudie mécanisme bien. Soki baétudie mécanisme bien te, c'est que eza possible te. Soki baétudie yango bien te, ekozala possible te. Sinon, avant tokɔta na affaire candidature na yo ya Kikwit, mpona yango nde tokosisa nango, est ce que oza na avis moko ya koemettre na sextape ezoleka mpona gouverneur ya Bakongo, ya Congo Central? Nazozonga nanu, napesi mbote na mwana mboka Charles Mbuta Muntu Lwanga oyo asokoli komi na Ngaba. Tobetaki mwa tour na cadre ya cellule ya communication, totali mosala ya ezosala. Eza di ke okomi na Ngaba boye, bourgmestre ya Ngaba bazwa balare bango tout, mais zonga sikoyo na terrain oyo nyonso gouverneur azosala 17 millions. Ocomprendre, ozwi bambongo boye, ozoyebisa biso te bilan ozosala na mbongo wana ezali nini. Monsieur, c'est l'argent de l'État. Omoni biso, soki tomoni toleki na TV, tokomi oloba, tolobaka makambo ya banale te, toloba makambo oyo ezwa impacte. Okoti na komi na nga, botali bafulu ya modèle wana. Parmi bacommune ya salité. Eza curieux, ezake moto abimisi mbongo na ye, ocomprendre, na poche na ye individuellement, abi te place nazovanda, et puis ye avandaka na Ngaba. Ah, abima na Ngaba, ye moko abeta 15 000 voix, moto alanda ye azwa 3 000 voix. Omoni écart. Sikoyo ake attaquer ye na contentieux, ocomprendre. Sikoyo eye kosalaka incohérence wana, ezaka ozovivre na Ngaba, salité eleki. Tokita quand même na terrain, topesi ye mbote, ameka kocontinue. Bana nga bato basoutenir ye, batia ye maboko. Je crois que ye moko akokoka te, toza quand même obligé en tant que cellule ya communication totia ye maboko mpo makambo esimba. Tokoaccompagne mpe prochainement mpo totala réellement soki nga bango asali. Bokozala en tout cas les bienvenus. Tozozonga sikoyo na makambo ya sextape. Omoni, nazozwa deux notions, hein, deux petites notions. Nayebi te bacongolais soki bacomprenaka bamakambo mosusu biso moko tolobaka. Nazomona concept moko ebimi, balobi immoralité. Immoralité ezali concept sociologique oyo ndeko Ilunkamba, na mise en place ya gouvernement na ye, atiaki yango lokola critère. Mais soki ozwi bato oyo ya nommé na bato oyo, aucune commune mesure, l'immoralité prime. Donc en parlant de l'immoralité, je te rassure que ça, c'est un concept gouverneur. Bato nyonso bazalaki complet, je n'ai pas beaucoup à dire là-dessus. Il faut bazala suspendu dans le seconde qui suivent. Na makambo ebele akoloba kuna kati te. N'avez-vous pas vu ce matin, aujourd'hui même, là où on tourne cette émission, que gouverneur ayambi vice-gouverneur pour le réconforter? C'est des conneries, c'est des conneries, ça. Faut pas entrer dans ces jeux là. Gouverneur wana aza kabiliste, bango mibale bakabiliste. To baningi batia sikoyo barésume mboka na kabilisme. Le pays ne s'appelle pas kabilisme, le pays s'appelle République démocratique du Congo. Napesaki yo principe ya compétence exclusive na droit. Ça veut dire que ntango ozo assurer bafonction, ozo assurer yango te comme individu, ozo assurer yango comme officiel de l'État. Okoki comprendre te ke moto aza vice gouverneur to aza gouverneur abanda komema makambo na ndenge ya FCC. Donc bamambo esalemi kuna eza babêtise moko que je ne peux pas rester dessus en train d'en parler. C'est une honte pour une province. Omoni, Bandundu na Bakongo, tozali na l'ouest, ocomprendre, biso tutu wana géopolitique moko ezosenga mpenza ke il faut na me réserver makambo mosusu, sinon je risque d'aller excessivement, c'est pas bon. Ok, d'accord, merci. À votre candidature na Kikwit, eloko nini okoyebisa biso et puis nini okoyebisa bana Kikwit oyo baolanda yo na Bana Kikwit bazolanda nga, nalingi na napesa merci ya liboso. Jeune na ASBL moko monene ebimi, kombo nango Jeunes Élites du Bandundu. Au total eza deja na 600 personnes baadhérer. Nazomona parmi bato baza na comité directeur, ndeko na ngai Jansi, napesi mbote, eza na comité directeur. Ekuta kutaki opesa mbongo na cotisation lobi, donc napesi ye mbote ebele. Bagi Roger azokima, bandeko Gi, c'est-à-dire toza na bato oyo bajeune consciencieux, balingi bachange image ya Bandundu. Omoni, Bandundu eyai province oyo produire baintellectuel ebele, bandeko mbuta muntu, banani. Mais sikoyo soki otali fouin kuna na kati, baminaku do bamemi baaventure na politique comme pas possible. Soki tobandi na besoin tochange badonne, mpona kochange badonne, il faut kochange système politique, situation politique. Yango bajeune tout batelemi, babi il faut makambo echanger. Candidature na ngai ezali soutenue par ASBL Jeunes Élites du Bandundu. Ata parti politique moko te, ata motu moko te, sauf bajeune wana bandimi basoutenir. Aza candidat maire de la ville mpe nakobima. Parti nini? Nakobima mpo na nini? Bon, tozozela calendrier nanga. Ye yo amonanaka su te, soki akenda wapi nayebi te. Bandolo ba o akoma na ye soki nakinga kati to tozocomprendre, tozozela ye abimisela biso calendrier. Omoni eloko babengi échéance électorale, cycle électoral. Cycle électoral ezali présidentielle, législative, urbaine, municipale, locale, tout ça. Soki bosali partiellement baélection eke parti mosusu bosali te, c'est une violation de la constitution. To toza na besoin kokende na Wallon te, na Liège te, na Sorbonne te, oke koyekola droit pour comprendre ça. Il suffit ya kofongola constitution na simple volonté, ocomprendre que soki basali échéance moko basali te, c'est une violation de la constitution. Donc Louis France Kuzikes azali candidat maire de la ville ya Kikwit. Les jours à venir, biso tout tokokita Kikwit, cabinet mobimba. Donc bato tu nde baza awa kozala wana, surtout bino bokozanga te, botya maboko pour que commune ya Kikwit. Omoni moto aza wana, komoni soki motango, soki nani, so type wana ni kabiliste, avandaka boye. Ye mosala na ye eza nini? Mosala na ye oyebisa yo, nakolakisa yo. Mais nasala déjà. Soki okomi na bande, ah, mais nasengai amenasaka bato na ye to ngai. Soki okomi na Bandundu, na Kikwit, okomona saleté. Talaka Moïse Katumbi oyo azalaka na ancien gouverneur ya nini, ya Katanga. Bayaka na nini, na conseil, comment on appelle ça, conférence de gouverneur. Azotuna bisa: c'est quelle ville oyo? Kikwit, hein? So otali Kikwit, zamba kutu eza bien. Mais sinon, par là, avant de clôturer carrément, parce que temps est comme le temps nous est imparti, lelo yo candidat na Kikwit, pendant qu'on a vu beaucoup des élus de Kikwit sans rien faire, est-ce que vous croyez-vous que vous allez amener quelque chose de bien là-bas? Le premier défi, c'est celui-là. Baliboso basali te. Donc il faut na mutu mosusu aya. Soki te, soki bolingi bongo evanda nango. Tondimela yo ke yo kosala quelque chose. Mutu moko aya kaka kosala. Omoni Libye, à l'époque était désert, il fallait la présence d'un certain Kadhafi. Omoni Afrique du Sud, à l'époque était un pays pauvre, il fallait un certain Mandela. Omoni na RDC, ezali na eza pays pauvre, il faut certain, il faut quelqu'un, nalobi te ke président de la République, hein, po asali na eloko te. Soki mpe ye moto asali, mikolo ezoya tokociter ye. Donc il faut mutu mosusu, il faut quelqu'un de bonne volonté qui vient, qui Point Louis France pour Kikwit. Sikoyo nazotuna question moko entre toi et moi. Louis France aza chômeur te, kendaki eluka mosala, ocomprendre na ndenge ya bien. Bo excuse ngai, Louis France aza na agence ya communication ya monene ekotisaka l'art, Agence globale de consultation pour la communication. Donc eza mpena mwa mpasi. Louis France okute na baja bamatolo eza te. Et puis Louis France ana mwa bacircuit ya balart oyo ezalaka, non, ana bandenge oyo amonelaka mwa moke. Donc nayoka eluka boulot te. Et en plus, Louis France Kuzikesa aza quand même quelqu'un, une figure connue. Kolonga kolinga kokende na province, tu ne vois pas les risques que je cours. Donc c'est désavantageux pour moi parce que je n'ai rien à envier dans ça. Mais nazokende pour que le peu d'année oyo nakosala, oyo babenga yango na monoko ya mboka na biso sisa bidimbu, ntango nakozonga boye, lobi balobi ye Louis France fo azala gouverneur, ocomprendre? Mpo bagouverneur mosusu batiaki, mosusu bayaki oyo balabala tela boye, atia batioko, oyebi, azongi boye, babenga na ye avant tana sisa wana. Ah, oliaka kuna? Naliaka place moko te. Mpona yango soki natangi. Naliaka place moko te, naliaka na ndako na biso. Ah, ok. Donc ça veut dire que bagouverneur oyo batiaki na Bandundu basali baaventure ebele, les trois provinces wana. To wana besoin sikoyo en tant que mosusu na kociter kombo te mpo bayaya bakozala mal à l'aise. To éviter sikoyo na ndenge ke mikolo ezoya, lobi soki ngai nakomi maire de la ville, bato bazala na cabinet na ngai baya bajeune, bato bakopesa nga baconseil baya bajeune, ozo comprendre? Parce que après maire de la ville, Louis France akopostule en 2023 comme gouverneur, o comprendre, comme gouverneur. Bambiso to wana yango parce que bilan na biso ya ville ya Kikwit nde ekosala ke batia biso sikoyo, bapesa biso gouvernorat. Après gouvernorat, Louis France azala candidat président de la République na 2028. Tokoya na biso, temps eza nanu, tokoya na biso, toza na batemps nyonso kopasser baémission ti tokóma wana maleme maleme. Boyaka, boyaka, surtout yo mpena, il faut yaka mpo namoni. Matata eza nanga. Ozoya nango, donc ya aventure te, faut ya mais. Nazobanga sikoyo parce que ya na baémission moko ezalaki sur terrain wana, mais nayokela bango mawa po façon ozoya, bapesaki nga daa beko na yo, donc. Yebisa bango bapema moke parce que na ye il faut balongwa na nzela. Biso oyo oliaka wapi? Ah, sikoyo ngai naliaka kote te. Ngai minute oyo naza journaliste, mais ndeko Charles Mbuta Muntu Lwanga apesi biso confiance, apesa biso cellule ya communication na ye. Toza baconseiller na ye en communication, mais oyoki ja lelo awa na kati. Te, la oya mikolo oya. Te, ekoya te. Toliaka te, sokanisi toliaka te, toliaka, mais ja lelo eza te. Donc c'est une façon de dire que mpo osala malamu, oza na besoin ya koyemba mpo na motu te. Ozomona, mpo osala malamu, tu as besoin de simple crédibilité ya ne yake bajeune ya Bandundu metelema pour changer les choses et ben nous compter sur betu parce que l'avenir est meilleur. Merci, monsieur Louis France. Merci beaucoup de répondre à notre invitation. Vraiment, je crois que ça sera pas la dernière. De temps en temps, nous passerons pour avoir vos avis et ainsi de suite. Et à très prochainement. Merci.